Agir. Mesdames et messieurs, émission eleki kokende église na malamu. Émission eleki kotia mabonza na malamu. Émission oyo eza plus que prière. Bozolanda euh, il y a un garçon au bozolanda na ba image, j'espère que euh, Junior va nous aider à balancer biso quelques ba image bomona. Mwana na kombo ya Dieu levé aza na 8 ans. Aza na 8 ans. J'espère bozomona ça. Euh, bato ya mitema mawa balobi koaider Dieu levé eleki kokende église na bolamu hein? Donc euh, bosunga mwana aza na 8 ans, aza na 8 ans, il faut azongela classe bientôt lala rentrée scolaire, il faut ba ba basala opération. Tozwa ba Dieu levé, olobi nini bato balanda yo? Asunga nga. Mpo basala opération? Eh. Otangaka? Eh. Oza na classe nini? Po. Dieu levé, oliaki oleni? Nsuni. Oleni? Nsuni. Mosuni o mama lo. Montant oyo ezosenga, c'est 1500 $. Makambo nde nyonso, baséjour na ye, coût ya opération, coût ya bakisi, coût ya ndenge akozalela, po papa na mama mpenza baza vraiment na eloko te. Donc baza na eloko te. Soki botiki mwana oyo, papa, bino nde boza bajournaliste, boza balobeli, boyebi nini bokokende mpa bakonzi mpona kobeta porte de façon ke tosauve vie ya mwana oyo. Tete, communauté congolaise de partout oyo bozali, bomeka koajuste motema mawa na bino, bomeka koajuste motema mawa na bino. Bazonga na mwana oyo bozomona baimage wana, bazonga na. Eh bien, salut, dames et messieurs, merci d'être comme ça, connectés partout dans le monde. Hein, balobi Europe, Asie, Océanie, pourquoi pas Amérique. Je suis le votre homme de serviteur, Chini Chimbemba, China Rambo de la presse congolaise, balobi, mon à terrain, toujours na terrain. Mesdames et messieurs, cette émission, je vous demande une chose, de les partager d'abord. De les partager et de ne pas kotikala kaka na partager, mais aussi réagir. Mesdames et messieurs, émission eleki kokende église na malamu. Émission eleki kotia mabonza na malamu. Émission oyo eza plus que prière. Bozolanda, il y a un garçon oyo bozolanda na baimage, j'espère que Junior va nous aider à kobalancer biso quelques baimage bomona. Mwana na kombo ya Dieu levé aza na 8 ans. Aza na 8 ans. J'espère bozomona ça bino passe. Moi, je vais pas beaucoup mettre ba commentaire, mais non solo na moko ya bato baza ba responsable na ye. Oza bien? Kombo na nani? DV. Dieu levé. Dieu levé, olobi nini bato balanda yo? Asunga nga. Mpo basala opération? Eh. Otangaka? Eh. Oza na classe nini? Premier. Seka faut ozongela classe, basala opération. Oyebi papa Tshisekedi? Te. Aza mokonzi ya mboka, ye oyo atala oyo na minti, okoloba nini? Asunga osala opération. Merci. Comprenez, hein, aza mwana moke, donc voilà, et aza pena na état moko eza pasi, même biso mikolo tozokoka te. Donc bato ya mitema mawa balobi koaider Dieu levé eleki kokende église na bolamu, hein? Donc bosunga mwana aza na 8 ans, aza na 8 ans, il faut azongela classe bientôt lala rentrée scolaire, il faut ba basala opération. Tozwa bato baza baresponsable na ye, bokoyoka bango bapesa état des besoins na bango. Vraiment, vraiment, bosunga bango, bosunga bango. Yo moto olingi, je m'en vais saluer. Bonjour monsieur. Bonjour papa. Kombo nani? Héritier Wassa. Héritier Wassa, namoni yo, tozwaki mbela na bino na makambo etali Dieu levé. D'abord, likambo nini ekomelaki mwana wana po akóma ntina eta oyo tozomona oyo? Bon, disons mwana abelaki, bakendaki ne na hôpital, basali constat, balobi o malaria, mosusu balobi te, makila esili ye. Mais jusqu'à ce que baye na ye na Roi Baudouin, Roi Baudouin nde baye kotala évolution ya libumu, ndenge bandaki kovimba, babi te mwana oyo aza na typhoïde. Na typhoïde wana, baye kosala opération, baye kotala 15 mitiopo ezalaki ya kolingama. Ntango bandi kosala mpo bafongola, baye komona batrou na kati ya mitiopo wana, baye kotia mitiopo ya plastique mpona korenforcer baoyo wana. Bazwi oyo mwana asalaka saleté, batia yango libanda awawa mpo esurcharge bawana te. Alors opération basalaki ya liboso ekutaki mpenza makasi. Mbongo ebimaki tellement ebele, papa na mama na bango batikalaki par terre, on avait tout perdu. Alors biso toza na groupe na biso tobengaka yango surnommé bato ya mitema mawa. Suivant totelemaka dans la rue mpona kosala koplaide mpona bato baza na mpasi, mpe toza na batémoignage ya plusieurs personnes oyo baza na boba opéré. Alors famille wana tokotela bango contact, bandimaki kozala accord na biso mpona koluka lisungi mpona mwana na bango. Nde yango toza na nzela, bomoni biso mpona koluka lisungi ya mwana oyo asete. Ezosenga mutiopo wana ezonga sikoyo na place. Toyambi plusieurs bato na nzela oyo, koto baosala yango fele, koto baosala boye, oyo tozwi numéro, personne a répondu sur ça. C'est pourquoi biso tosalaka baeffort perso ti to atteindre montant. Montant oyo ezosenga, c'est 1500 $. Makambo nde nyonso, baséjour na ye, coût ya opération, coût ya bakisi, coût ya ndenge akozalela, po papa na mama mpenza baza vraiment na eloko te. Donc baza na eloko te. Soki botiki mwana oyo, papa, bino nde boza bajournaliste, boza balobeli, boyebi nini bokokende mpa bakonzi mpona kobeta porte de façon ke tosauve vie ya mwana oyo, po lobi mpe azwa temps ya kozanga ata classe. Yo mo omoni aza na mwa balaki na koloba, c'est ça. Tokotika ete na société aza lokola motu nyama, aza utile. Yango mo totambola na mosala oyo, eza nde bongo. Est ce que soin liboso azwaki ezalaki mpena approprié? Soin ya liboso ezalaki approprié. Azwaki soin mpenza mpona robe oyo batraitaka, azwaki soin na ye approprié. Awumelaki mpe place wana, awumelaki. Donc soki aza en vie, ezaka Nzambe. Tobandaki kos'attendre nango kutu te. Azwaki basoin approprié. Donc misopo wana etobokaki wana déjà na setan, toloba eza nango normal. Ezosengaka oyo eza libanda, eza koempêche mwana po ezonga na Nice direct. Baminganga, ndenge mosopo eza libanda, est ce que ndenge bosololi na bango, kozala mosopo na libanda eza pena danger te? Bon, eza danger te par rapport ke bango nde bayebi déontologie médicale. Ti batia yango libanda wana, bayebi pourquoi batie yango. Tolatisaki pampers mpona basaleté koyaka wana, air moko mpe korespire jus mopepe. Azwaka mpe baantibiotique mpona koprotege yango. Mais tokotika yango bongo ta molai te, oyo ekocrée mpe lobi problème mosusu, mpo moto yebi géographie ya nzoto ya moto eza Nzambe. Donc faut koluka les voies et moyens ya kosala ke mwana wana motiopo wana ezonga na place. Ndeko, na banza opération ya liboso nde sisi tata na bango na mama bango mbongo? Oui. Sikasika wa bozosenga lisungi, est ce que botambolaki déjà avant koluka bamain fort na banzela nyonso? Parce que Dieleve, avant topesa caméra, yebisi naza mwana Kingasani. Oui. Na Kingasani, bourgmestre azali, eza mpe na badéputé oyo bapostulaki wana. Est ce que bino ensemble na baboti na bango boengageaki badémarche wana d'abord? Parce que opération liboso ekutaki déjà bango lokola bakatanaki mpona kozongisa misopo wana. Est ce que basengaki déjà aide? Bon, disons Fabi aza na appui te ya moto alakisa ye porte ya politicien oyo yango oyo, porte ya député oyo yango oyo. Même si tosali yango, biso toza baressortissant ya Tshangu. Mpona kokota wana na bisika motu wana bagarde nde bazali, eza pas peu de choses. Mais kaka bato boleka TV, baosala bango bapublicité, basala bango bapublicité mpo okutana na ye, c'est tout un problème. Là, des fois balekaka mpe, aleki na jeep, amoni biso, akitisi jeep, atali, amatisi, aleki, akei nzela na yakumbi, akei. Wana baautorité? Eh, akitisi, atali. Mingi mpe ya Kimbanseke. Mingi mpe ya Kimbanseke, mingi mpe ya ville ya Kinshasa oyo. Akokoma mpe na jeep, atali mwana wana aza na problème, amatisi na nsimi nzela, akei sans dire rien que non te, bobenga no mwana wana to interroger, rien. Toyamba mpe bato mosusu a interroger, problème c'est quoi, azwa numéro na kobenga ti lelo. Donc toza te mpo toexploite mwana wana, mais toza na souci ya vie ya mwana wana azonga normal. Olobaki bino boza groupe Bato ya Mitema Malamu. Siège na bino eza wapi? Siège na biso précisément eza na, tokutanaka na Beni le Visionnaire na Bandal, selon bahoraire, selon bajour oyo kozalaka tokutana. Na azokamba yango? Eza dirigé par pasteur Molongi, dirigé par François, dirigé par Lebe, dirigé par Malorette, dirigé, donc on a vraiment beaucoup. Ndenge bozotambola na balabala na Dieleve, olobi opération wana kuna yango esenga 1500 $. Oui. Déjà bozanga na maboko, bokomi na bacombien? Bon, disons banda tobandi na mwana au service de cela au moins déjà euh, une semaine oyo totambola na ye na une semaine selon donc euh, epesela bato vraiment eza mpenza eyo correspondre te omona moto ya ba 200 ya ba 300 bato so aleka babi ah est ce que bakonzi ya mboka bakota ata biloko te na ba 500 000 francs est ce que boko atteindre montant? Donc oyo tozwaki dans un premier temps, on a récolté au plus ou moins 250 000. Tozongaki so na hôpital po to revenir na bakisi oyo ya okozwa pendant ke totambola na ye. Mais totambolaka nde mpe chaque jour te, totambola bajournée moko impair, totali, totambwisi ye bongo mpe tovandi. Donc c'était pas moins ça. Ya 50 000 ya liboso ekei na bakisi mpona kobatela mosopo wana. C'est ça. Donc sikasika boza zéro. Oui. Voilà, euh, mesdames et messieurs, comme j'avais dit au préambule, kosunga Dieu levé eleki kokende église na bolamu, parce que mwana wana aza na 8 ans, il faut akende kelasi, il faut azongela bokasi na ye. Baautorité, tokosuka na baautorité te, communauté congolaise de partout oyo bozali, bomeka koajuste motema mawa na bino, bomeka koajuste motema mawa na bino. Bazonga na mwana oyo bozomona baimage wana, bazonga na ye lisusu Roi Baudouin mpo bazongisa mosopo na ye na kati. Na miniti oyo nazoloba na bino, Dieu osala saleté libanda, baotia ye sachet wana. Azomituna est ce que mosopo kozala libanda ekoki kozwa bainfection te. Bon, malheureusement nakutani mpe na bacorps médical te. Bango bazaka groupe oyo baza koaider na sous forme ya ASB. Numéro eza wana, bomeka kocontacte na WhatsApp, bokozwa badirective. Moi, 5000, 5 dollars, 10 dollars, pourquoi pas plus, pour aider mwana oyo basala ye opération. Soki boaider ye na banza, tokozonga lisusu MK News, MK Eyokani TV elongo na ngai ndeko Mbemba, tokozonga lisusu kolakisa bino baimage mpe tokolandela yango de près. Soki misala oyo esengi basala na nzoto mwana wana to mpe opération ndenge ekoleka, mesdames et messieurs, boajuste motema malamu na bino, bomeka koréagir. Biso tosali kaka notre boulot de donner la voix aux sans voix, parce que balobi famille ya Dieu levé, tata mpe mama, ndenge bakino balobaka minti oyo baza ya kokatana. Donc baza mpenza na suka, basengi main forte ya bakongomani, bayi kongomani, bandeko na ye bacongolais, baautorité. Olingi omona Dieu levé, numéro eza juste là na se ya bao baolanda na baposte téléviseur, bao baolanda na batelefone. Bozomona numéro eza wana, bocontacte na WhatsApp, bozwa orientation. Ndeko, tokoma okoma biso na suka. SOS na bino, j'espère eyokani na de partout. Nayebi te so bokozala eloba suka oyo bokoki kobakisa. Loba ya suka, papa MK, tokosenga ndenge tosalaka mosala oyo, bopia biso maboko, totya na maboko. Soki biso tobimi na terrain te, moye boyeba makambo eleka eza te. Tosenga na mosala oyo tosala, kimia ezala, tokende nango na kimia. Ntango bamoni biso na nzela, bakonzi bainterpeller biso na ndenge ya kimia, bazwa bacoordonnées ya kosunga bato oyo eno ya kosala biso bamenance moko boye. Nous sommes pas des voleurs, nous sommes pas bato baexploitaka bana mpo toganye mbongo. Totangi, toyebi koma kosala mpo lobi mpe biso tozwa. Toza na bana basi mpe bayebi koteka. Mais ntango totie bato ya mitema mawa, c'est nous nde tozozwa soin ya komonisa bino boye. Ndenge papa Mka Nzambe asungi yo, omoni bien levé, obi te totike boye te, il faut aleka na émission mpo bakonzi bamona ye. Bato mpe bazomona, batika biso na nzela kimia. Soki aza na posa lisungi, aye, abengi biso, esengi combien, autant apesi, ou bien toke na ye, batraite mwana wana. Wana nde mpenza tokosepela. Yango wana, papa MK, message na biso ekozala epase, ekosala bien. Tozala bato moko boye, faut tozala partenariat na affaire sociale. Affaire sociale, il faut assistaka biso, non ya komenasaka biso epa bato moko bayan individu aya bandi omenase bino. Mais nous avons des épreuves. Prochainement, soki oye, tokoteli so bapreuve ya bato baopere mpe baka oyo ezali ebele, okomona yango oyo ezali. Et puis bato mpe bazali, okomona bato nyonso tosala na bango. Toza mpe na frère moko mpo aza wana, frère Prince. Je ne sais pas soki okoprésente nini polo na biso, Prince Posana. Ezalaki na ye. Soki omoni polo, baaction yango oyo eza présente, baaction yango bano nyonso baopéra bango ndenge bazalaki, opération nyonso yango oyo totia yango vraiment wana mpe moko ya cadre na kati ya lisanga ya bato ya mitema mawa. Ah, wana adresse eza na avenue Feshi numéro 19 na Mawanga. Ah. Ok. So otali bana opération, totie bango tout consort oyo déjà baleki na baétape ya opération. Technique bozwila yango bien. Voilà, awa namoni baopération basala ti ya liso. Voilà, wana eza misala ya groupe bato ya mitema ya mawa mpona bozala pena na kondima ya solo. Nayebi mpe biso tokotika te. J'espère soki boréagir na prochain numéro, tokozala na posa, tokozala mpe tokokita pena ntina Kingasani, tozwa baboti ya Dieleve. Donc bo bo réagir, bo réagir, bo partager, bo partager komela bato nyonso tour oyo ayebi aza kongomani, bato ya mitema mawa bayeba ndenge ya kosunga Dieleve. Là, je m'en vais kopesa bamerci mpe kosenga lisusu wana Kidman Kilundu depuis États-Unis, omonika ya Dieleve, pourquoi pas Israël Nzama depuis France, Josa prêtre bambongo ebele depuis Angola. Ozala mpe malamu soki déjà omeki kosunga Dieu. On arrive presque à la fin. Comme j'avais dit au préambule, je suis le vôtre, Chini Mbemba, Ndeko Mbemba, à travers cette très belle chaîne, hein, Balobi, MK Yoka. Yom toza abonné te, bozala abonné. Bosana te, numéro est juste là, en bas. Soki olingi réagir, réagir mpona kosunga Dieu levé, sunga Dieu levé, sunga Dieu levé, opération la wana. Comme je le dis toujours, si tu m'aimes, je t'aime. Et quand tu me détestes, c'est pareil. Ciao.